les téléspectateurs, vous s'abonnez et belé à Achille Njita TV. Beaucoup de live. Papa Moniere, allez découvrir Bino. Avant de bien sauter, il faut reculer. Tangoya, même Hipiman, même Yonani, ya tata, ya maman, père mon, père Limo Santo. Achille Njita TV. Achille Njita TV. Ebele, bon s'abonner, Achille Njita TV, ebele, bon s'abonner, tata ya mona, Peli Monsanto, Achille Njita TV. Ouais, partout dans le monde, bon s'abonner à la chaîne Achille Njita TV. Balbi image tokos, balbi makambutu matériel et vanda donc vous a posé. Donc alors betara c'était donc surtout un artiste dans na s'abonner déjà na Achille Njita TV. Donc nga minga rolobeza te donc. Hello kwesala kanga makanisi pona mesana na Achille Njita. Séparation yanga na yonga danonga na kokate. Donc yangwana vraiment donc yangwana Achille Njita TV. Achille Njita TV olegi bango. Naza kuluka na kubimila wapi na kumonyanila wapi lelunga di bondasi na monani na Achille Njita TV. Vous s'abonnez bino nyonso oya sana posa kumona mama di bondasi akumona ye na Achille Njita TV bana ya mukiri mbimba buluka na bino isika msusu te kaka Achille Njita TV imanzi kitoko lukula banzedu na lola sokuna numona lola te ukumona lola pa Achille Njita TV. Bana putu, bana mukiri mbimba monde entier na lubibon c'est les akaramoko Achille Njita TV. Achille Njita TV. Wana nazo lubabongo papa Superman. Tande nazali kolo nazo ukita pona yibike Achille Njita TV zo kumata. Alors bande kunyoso bazo kulandanga. Esika nyoso landanga papa Superman. Oyo yibe papa Superman. Vous s'abonner na Achille Njita TV. Tande nazo ya Achille Njita TV. Mama s'abonner, papa s'abonner, mwana s'abonner. Sen oyo l'équipe sen nyoso na mukira poto. Eza bongo Achille Njita. Zelaman. Oh wana burume sa selembao. Bino koto to wana bumbu. Bongo bino bozo sepela na epona. Bongo ya bino. Bongo ya bino. Kana nzela te. Est-ce que basali malamu to mabe? Papa, mutwela nga peyo tuso basema beso na bongo na bumbu tozana wenze salaka te. Bongo we mbote na bandeko nyonso bozolanda biso bana Kinshasa, bana ya Malweka, bana ya Bumbu, bana Ngiringiri. Merci beaucoup na bana ya Makala. Esengo na motema bobengaki biso toyaki. Tolakisaki bino o Makala elobi, o bana Makala balobaki. Kasi lelo pe bandeko ya Bumbu, bandeko ya Selembao babengi biso. Nde toye wana frontière, faut expliquer bino makambo ezalaka. Zela. Awa. Ngambo yo naza na Selembao. Frontière eza boye. Awa na Selembao. Ngambu kuna nde Bumbu. Bande kwa Bumbu bazaka na wenze. Na bande kwa Selembao bazaka na wenze te. Tamsu yo tambola kawana ona na ena wenza Selembao te. Wenze ezalaka na Bumbu. Wenze ezalaka na Selembao te. Kasi dossier nini memi biso lelo commandant de campo Willy toshaza na caméra bandeko nyonso bopesa biso confiance lokola ndeke apesa nzete confiance atikelaka ezala na ye ata tamboli akokuta zala likola nzete me biso toyebisi bino bopesa confiance na mutabuden te mutabuden ata asimbi mbeli suka kotengamisa lisolo lelo eza lisolo kini bopeto o mboka nini Congo Kinshasa province Kinshasa elenya mboko yango. Merci monsieur le ministre ya environnement Tengeli Tonata Ngayo
yo ndo ozosala intérim ya ministre intérieur mboka oyo bato bayokaka kaka na fimbu mboka oyo bato bayokaka kaka na fimbu merci beaucoup il fallait suspendre babourgmestre mpo misala esalema awa bourgmestre abumbu alamuki awa bourgmestre Selembao alamuki mosala esalemi toye mpo population ebengi biso malgré makambo malamu esalami awa malgré kini bopeto bazokomba mpo lelo toza samedi bakangi bamagasin nde ozomona bamagasin eza ya kokangama parce que eza salongo lelo eza salongo kasi bandeko babengaki biso parce que makambo ya koloba ezali topesi na longonya na babourgmestre oyo basali mosala ya kini bopeto bazokomba babengani bamama na nzela balingi so bato bateka na nzela ya kote ya bumbu te kote ya Selembao balobi bourgmestre abongisi mwa moke atikali bango ata bazonga nsima mpo bango baa na wenze te bazala na bakati me bumbu bourgmestre aboyi alobi mutu nyonso na kati nde yango toye population eloba kedi lari ya lelo elengi nango yango oyo nini population ezoloba mpo na yo mokonzi ya mboka nini population ezoloba mpo na yo bourgmestre nini population ezoloba mpo na yo député ovandaka na bureau obetaka tolo oza mokonzi ozalaka nde mwana mosala ya population population nde bakonzi na yo yo oza mwana mosala na bango il faut yokaka bango yango lelo population ebengi biso awa na bumbu baloba tala bamama bavandi na se ngonga ti 11h ti 11h lisolo oyo ezosala pasi basepeli na bango na kini bopeto situation eza pasi basengi bamama bakota na wenze baboyi bango bateka na balabala balobi bakota na kati kasi likambo ezali foto tuna mama mbote mbote papa problème ni tozotalisa bana nazo bana bazolia kaka na koteka batia biso to na contre mi faye basala biso wenze bumbu mpe eza na wenze te oyo eza baveni eza bawenze te bongo wenze wana monene wana espace eza te bato bakanga kaka na bamesa atile somela biso place atie uti tokokende fo benga na mutu sala nano eloko ntango osala eloko pesi bato bakele baboyi ndoko obenga na peuple mais les setan oyo toliaka wana bana batangaka wana mibali bale misala malonga te mbongo bafuta mibali ekomatala 15 na 4 ya mwa mbongo esili mais mama ozodépendre kozala kosima charge ya ndaku na ye bazobenga na biso batokokende wapi yo mobe kulu na esila te ela ndenge baobenga na bino baosenga bino mpe tike ezali te droit tike na poste ofuta te bazofutaka droit tike na 4 mais tokotanga boye mpe eza na 4 mais bango ata na limite oyo bakolanda bato kaka mbangu tokosuka wapi tokosuka mpe tokokende wapi nazokotisa yo na biro ya bourgmestre lobela bourgmestre naza na ntango lobelaki nga na bandeka na paatiti na nga babourgmestre azo baka mbilinga nga nazaka likambo papa nde mpefaida bakakota likambo mesoko akotango mosu tozwa kimia yo boyino bourgmestre aza solution apesa te telema bourgmestre soka na solution akizaka contre mi ça va apesi kini kama na bopeto tokombaka totie na chasse puso esenini ememi yango ata na kueko besoka teki tokobetele maboko pa bourgmestre tolinga ko makasi timoniola pembela yo toza yo papa tozosufrir ya misala tokomi koteka na modele ndenge nini papa mokili etambolaka boye na nini eza foti na biso te biso Selembao awa tozala na biso yo na bumbu toza na bumbu biso na bumbu tozala na biso na wenze te bongo wenze wa monene eza wana ezala wenze te bango bakoti kuna na kati ese bamoni baplace soki bamoni baplace bamemi biso na kati tokokende tokoteka me na miniti oyo wenze etondi biso toleki ebele yango wana nde bozalaki na nzela yango tozoteka na nzela soki bango basaleli biso wenze biso tokolongwa na biso koteka na nzela me soki basaleli biso wenze te biso mpe tandoteka kaka boye tokotia biloko na baplateau na bachasse tokotambusa ti bakozila biso solution kuna eza babalabala bato révolution ezalaka wenze te ezalaka balabala ya mupe soki lelo mupe asiliki akopanza bawenze wana nyonso place bato bakokende eza te bamesa wana ezalaka nango nde nzela ya mupe ezalaka
balabala soki batomboki balongoli bino biso place tokokende eza te donc ya sala biso wenze olobi nini nga nalobi boye bato baza ebele population eza ebele donc tolingi boye balukela biso kaka terrain moko eza vide po bato nyonso oyo bazwa bisika puisque baza na babalabala awa bazoteka bazobengana ere nyonso bato baza kovivre kaka na moyen oyo soki moto ateki te moyen avivre na bana ezali te baluka terrain moko oyo eza vide bato bakende kotia bamisa na bango babanda koteka po le seul moyen eza kaka koteka nde moyen ya kovivre bana bazotanga baklasse bafuta bandaka bato nyonso mais likanisi oyo bazwi tala nzela ekomi peto likanisi wana omoni yango eza kitoko makasi bongo bien tomoni mboka ekomi quand même propre yango tolingi boye mais oyo eloko tosoloko nde place ya koteka eza lisusu te population babengaki biso bozoyoka bareaction na bango touti na ngambo ya bumbu toyeno na ngambo ya selembao parce que kuna mpe balobi wenze eza te wenze eza nango te kasi babengani bango baboyi bateka na balabala toye na ngambo ya selembao awa mpe wenze ezalaka te ngambo ya selembao mpe wenze eza te kasi bandeko tala ndenge eyawo eza petwa tala ndenge eza kitoko bango basala asalongo na bango tolobisa na population eloba fona ya kovanda mama mbote papa mama boni bien yo oza na ngambo ya selembao naza na ngambo ya selembao koto oyo bino balobi wenze eza te toza mpe na tero bakoki kosalela biso wenze te soki baa na posa basalela biso wenze lobaki basomba soti bamagazin bazongiseli babendie bambongo na bango mpo bazwa esika ya kosalela biso wenze mpo lelo soki bazobengana biso lobi nga na ye nateka nateki te lobi kuna nateki te lobi kuna nateki te na na mbongo te kotinda nga nasala nini eza lolenge moko na bandeko na biso mibali lelo ye mosala ana posa teka teki te lobi kuna teki te lobi kuna na mbongo te kotinda sala nini yambo ya liboso kosala na likambo esengeli na boraisonne na likambo bozosala ozobengana moto ateka te me opesi esika nini o moto okoki kofanda mpo azwila mwa mbongo po vie lelo tokomi na biso kodépendre na koteka neti nga naza na nga mama infirmière neti boye ndunde bebi bamama bazobebisaka biloko na bango ozwi biloko ne opanzi obebisi biloko ne aa na mbongo aza na esika moko akozwila mbongo te ekotindi asala nini bon kini bopeto koto oyo eza to eza te biso koto kini bopeto eza kitoko papa na biso bourgmestre papa ogia asala mosala na nde moko malamu neti boye ngambo ya selembao kini bopeto sava kitoko vraiment na elenge bon sikoyo ngambo ya selembao problème nini boza nango kaka wenze bon sikoyo ndenge basengaki bino bopusana bokota na bakati nzela etikala polele wana mpe asali mabe asali malamu vraiment esika tobengana nga otiki ngai eza mpe mpona kobatela nga mpona aksida na prince mais kobengana nga te tinda nga nazala na nga mosika nalukaka mwa mbongo na ngai merci mama population ezoloba 11h ebeti bamagazin bandi kofungwama yango nde kini bopeto Kinshasa bolukaki mutu afongola magazin 11h po akanga 15h akoteka nini akoteka aire nini kini bopeto eza malamu me botala ngonga nini bokosala ngo na bamboka mosusu bakombaka na butu na ntongo ba 7h bopesi bato possibilité bato basala mbango mama mbote na biso yo oza na ngambo ya selembao nafandi na veni selema na nsima V12 yo vandi na nsima V12 ndenge kini bopeto bakombi tala ndenge mabele eza kitoko propre boye mabe bon mabe te lokola nga moko mpe naza corps médical ya SNEL kuna na Gombe kuna il faut mboka na biso ezalaki preuve po ezokumaka biso na bamalade ya ndenge na ndenge kasi balobi bamama ndenge batekaka na nzela bango nde batiaka salite yango balongoli bango na nzela bakota na kati baevite bango mpe na accident wana mpe kaka mabe wana eza mabe te mpona koprévoir vie na bango dans un cas ke tala neti la fois passé mama moko awa batutaka ye na camion ya pain victoire mpona koteka ya libana ya baprince na vomi bapusa bomwa boye mpona koevite bafille na bango mpona koevite kasi bino sikoyo na selembao bosengi nini
bon biso na selema tosengi bobongisela biso wenze oyo bien botongela biso wenze nzela pe neti libulu wana place wana ya masengi wana ya parking wana ya masengi ya kimpemba wana tozosufri bambula makasi yango ezoya ya 3e mois ya 4e mois toyebi te soki tokovivre ndenge nini ana Venise na selema pomiuka ebala kolala place wana gouverneur azwa badisposition mpona libulu wana bambula ya 3e mois yango ekomi presiko tokovivre mais ntingi abwakaki mabanga na libulu wana ntingi abwaka mabanga na libulu wana atikaka gouverneur pe aboyaka ye moko gouverneur azwa précaution mpona libulu wana mpo biso awa basi elingi ekota mpo lobiko na biso ezali awa na weze na biso basi bazwa badisposition mpo basi balibulu wana. Bonjour, excellence tokuti yo en plein mosala toye kotuna bandeko tolobi mabe nini mokonzi asali abongisi nzela ekomi petwa kini bopeto tomoni mosala nango koto bafélicité yo ngambo baselemba bafélicité yo topesi yo merci kasi population ezolela kaka babi bofungolela bango ata bosoma bamagasin oyo wenze yo lobi nini mpona wenze oui na bandi yo moko moni d'abord na koloba bato ebele bayebaka te ngambo ezalaka selemba nalakisi bango yango ngambo kuna ya kabumbu kaka bino bapanzisa ngo wenza selemba osali te tia kamera asali te ezali tofilme yango nyonso kote ya selemba propre yango kuna na bumbu biso ngambo eza selembao selembao c'est très propre c'est vrai ba mama wenze eza te eza pe parmi programme de développement na ngai mais ce qui est malheureux tous en espace te au tokoluka ba partenaire ba saela biso wenze il n'y a que des places à exproprier de l'état asomba ba mapangu azongiseli bato bambongo nde na secteur oyo bakotonga wenze moko ya munene donc soki eloko wana Fachi beto mutu azolanda ngai ilunga ilukamba azolanda ngai jantini ngobila azolanda ngai na selemba toza na wenze te bamama bona posta wenze te bona posta wenze te ozala posta wenze bona posta wenze te ok bamama bana posta wenze mais il y a des places à exproprier l'état zongisela bato bambongo to okipe mabele oyo nyonso totonga wenze ya monene soki mpe bapartenaire oyo bazolanda nga tant que bourgmestre akomi na selembao naza mieux placé baya koluka ngai toluka esika tokotia wene baoyo bakozongisela bato bambongo de façon ke bamama babandoteka malamu selemaka na wenze te mona bamama atelema awa akende boye azonga boye commune pesa na besoin ba desa wana ya ticket donc nzamba sunga avec Fachi Beton tebike mikoleko ya wenze monene ekota awa bongo population elaka kaka bangoyo baoyo basepelaka pe balelaka kasi nalingi opesa conseil na population na mosala oyo bandi kosala elingelo bateke chaque jour yo bandeko bimaka biro landaka suivi ya mosala oyo il faut to éduquer bango que décision oyo ozwi makanisi ozwi ya kobongisa nzela ezala pe to ezala kofungwama mpo baaccident bazala na problème te topesa bango message nini oyo kopesa population oyo baolanda na télévision na bino mpe lokola tokosungaka biso à tout moment soki bozolobela makambo oyo po bino soki kaka bokofilme ava botia na milili mbongo soki mbongo eza te bokotia te makambo mosusu na cadre éducation ya peuple boexigaka mbongo te tozoloba kaka makambo oyo nalobaka bino bolakisaka yango chaque jour bamama bayebake awa esengeli batika 1,5 m bapesa mokongo na prince te batika prince polele nzela makolo polele wana burumesa auti kokende tokutani naye na nzela makambo ezosalema wana bumbu mpe selembau kasi tomoni nanu burumestre ya selembau burumestre alobi sikoyo tolingi toyoka population il faut population eloba mpo émission eza ya population papa mbote papa yo yoki burumestre olobi nini bon avant nayoka ye nayebi ye parce que tolukaka bato oyo fo bazala sur terrain président ntango aza na posa mosala aosenga bato oyo bazala sur terrain batravaille nde bulo bourgmestre oyo alalaka te na ndako ne avandaka te mingi aza na balabala c'est-à-dire tozomona présence à chaque temps en tout cas tofélicité makasi ngai mpo na nga soki 24 communes nyonso bazwi babourgmestre neti oyo mboka oyo ekende liboso avec Fachi Beton na initiative na ye aza na yango le peuple d'abord ya kini bopeto na papa oyo
nana maloba aloba te parce que tomona ebele baya bakota ba bureau balata bakazaka bavanda batina bana na poto bakoma kosala ba business mais oyo ayevema kosala mosala comme il faut en tout cas tosenga na nzambe apesa ye mikolo ebele makasi mapamboli akende liboso asala vema mosala na ye comme il faut tozozela burumestre bumbu mpo oyo aselemba osaki ntina terrain oyoki burumestre namoni okoma osepela likambo nini eyosepelisa yo nasepeli mpo alobi ayoki bamawa bamama alobi na biso toteka tozala presse te tozala na limite na distance bato presse bateka te mosala na ye osala kitoko yango toosepela bino mwa burumestre bino aza malamu alalolako mpo ya bamama selemba kini bopeto malamu awumela potopoto tozosala ne salongo elongo bosalaka na aza mwana mabele longoni awumela ayebi selembau malamu koleka batiela biso oyo awuti ngiringiri lingwala ayebi selembau te mais ayebi selembau tous les 4 coins merci yango tozotombela yebi alongoni awumela biso awa toza pembe kande omoni elamba oyo akokumisa tokumisaka oyo akotumba totumbaka yadi tovandi kaka te mpo tolobaka mabe na bato kasi soki moto asali likambo malamu il faut féliciter moi makasi toza deja na ere ya salongo burumestre akiti na terrain azotambola azosurveille ye nde apesi go mpo bamagasin efungwama il est à féliciter anan zela nan bango baosepela kuna burumestre na bango te eza burumestre na bino bongo bango baosepela po azambe burumestre na bino osepela po nani zela nani oyo wana burumestre aselembao bino kototo wana bumbu bongo bino bozosepela na ye poani bongo ya bino bongo ya bino bino bosenga échange ndenge bozosepela ndenge oloba ye akende ngambo wana ale bino boya ngambo oyo oyo wana asololaka bien me balobi bino bolongwa na balabala bokota na kati apesi esika te mazobenga na bino otumba biloko ya bato ayela bamete kolanda biso na banzete bana bakajer alanda biso kaka likolo ya kolongola bino kolongola biso eza bapanie basaprotia na moto bino okotia papa burumestre ya bumbu papa tozokumisa mpo na kini bopeto mais soki ekomi ya kobrutalize bamama mpo na kolongola bango na nzela na makasi oyaka na bato makasi na yo mpo babenga nzela tolingi te soki kaka toleki lisusu toyoki ke kobengana na yo kobengana bamama eza nde ya mobulu tokosenga basuspendre yo tokoyebisa tengelito tala bakomosengela yo ya selemba waya boye ya yo okende kuna ndimi teke bakolinga yo alors soki olingi obatela mosala na yo sala mosala malamu bamama oyo nde bazoteka bazolesa bafamille bamama oyo nde bazolesa bazotangisa bana bamama oyo nde bazolesa nde bazosimba ndako papa soki yo bokwama malamu eza bato babokwama na pasi il faut yeba soso akotaka fulu makolo ngulu oyebi ntina keba tozotambola
ya malamu biso tolobaka ya mabe tokolakisa fulu yango burumesi ya bumbu fulu yango bokombi bosali Kinshasa bopeto félicitation balabala efungwami boya kolongola fulu oyo po oyo déjà 3-4 jours bamama bateki awa te obanda kobengana bango alors fulu na yo ya kolongola longola fulu na yo po soki ayaki bamama oyo bango nde baotya fulu baza te na nzela ya kolongola fulu na yo boni boye boni Kinshasa bopeto yango ezalika ya ndamu okombi apo otiki ya kolongola fulu na yo tozotambola bamama fo baloba population fo eloba monoko ya balabala nde population nde mokonzi bango nde basala oyo bima député bango nde basala oyo bima mokonzi mais population ezosouffrir na bumbu baosepela na bango na yo te totuna nano oyo nde libulu babengaka parking mwa mokie kaka mabanga babwakaki na libulu oyo nde libulu place oyo bamituke bandaki koleka te babwaki mwa mabanga nde place babengaka parking awa libulu yango population azolela boya kobongisa président de la république olekaka oyo mokonzi nini olekaka soki mpo olekaka te otalaka na télévision yango nini yango esilaka te nini esilaka te filme ya yesu esila filme ya bakanzi esila yango nzelo ekesila te nini baloba balemba eza faci tovota ye biso tovote awa massivement la chose que nous regrettons beaucoup projet à 100 jours abeti nzela na biso oyo kara nous n'arrivons pas à comprendre soki tokolelaka monoko nini émission eza ya lingala zela émission eza ya lingala c'est-à-dire bino na 100 jours selema obumbu bayeba bino te selema obumbu na mikolo kama oyo mokonzi ya mboka asiaki koloba po eza émission ya lingala nzela oyo ezali nzela oyo ezokomema bamituka kouta na Congo central tala kutu awa ezali parking ya Kimpemba bandeko na biso bangala na bilei tozokokoka parking ya Kimpemba yango oyo mituka mingi mizali kosuka obe kuna moyen ekoto eyali te mpona nini mpo nzela ezali te bakobanga nzambi mituka mikobaluka yango tosengi na bakonzi oyo na mboka baboka mpe mwa liso na balabala oyo ya 24 novembre kotala na Selembao tokobanga nzambi tokozinda mama mbote papa mama tomoni na ngambo ya Selembao burumestre azosala mosala akiti awa tomoni ye na ngambo ya bumbu bata bumbu baosepe na burumestre ya Selembao balobi basala échange yo ozalaka na komini mais bazobengana bino bolongwa na nzela te tolongo na biso na nzela me toanga kati ya lupanga parking tokita biloko na kati bino bwana kati ya lupanga parking tokita bafufu bakwanga bapanya basafu toteka siko ndenge balongoli bino na nzela boye eza mabe na nzela tokozala te me na kati ya lupango batika biso kimia bazolanda bino ti na kati batumbaki biso biloko na biso na nani atumbi bino biloko burumestre abumba atumbai biloko na biso burumestre aye atumbi bino biloko asoki on a depo wana na kati ya sale atumbi bino biloko papa burumestre ya bumbu dossier ezofungwama mpo na yo yo tumbi bato biloko mama tokolobela ye tokoluka ye tokoluka burumestre tokoluka ye totuna ye mpo na nini atumbi bino biloko kasi yo ovotaka te navotaka ntingi yo ovotaka ntingi bo naza mwana semba me natekaka na bungu me yo osangolaka no koto kana mwana selemba nde place ovotaka pa nateka kopi nange ezalaka yango ntingi asaleli bino nini na selemba ntingi azali lider na biso yango tolingaka ye maka tosalaki to akoma parlema mpo alobelaka biso apesaka biso mpe bambongo bamama bodebiyaka toke kozongisa olinga apesa suka na dire ata lobi nini sous enfant zela na avant la kufa mesulation voix nanga mpona nini voter les sopa azalaka bien asolaka bien ka nyonso bato oza ebembe ayaka aya voi na kiti ti erekoki akei moto azalaka bongo
moto azalaka bongo bato bakosala bafina biso bebaka boye nga nasalaka wa mama babengana bino babenga bapekisa balobi boteka na nzela te toteka te estce basali malamu to mabe papa motu elanga mpe yo tuso basali mabe so bongo na bumbu toza na wenze ezalaka te bongo wenze ya monene oyo ezalaka kote ya basango wana kuna wenze monene ezalaka kuna mabaya eza kuna ya bamesa eza tinele eza wenze te bumbu ezalaka na wenze te wenze ezalaka te sikoyo ebela population oyo efifre ndenge nini na conjoncti toza nango toza na marché te basala wenze bafilima mambala ebele toloba tomona réaction moko te estce boyebaka te bino bakonzi boza likolo ke bamama baboti bino bino bafa botanga batangisaki bino baleki na bino mpe baza na nsima baza beso batanga futur deme un jour bakoma koya bino ntango nyonso ndenge bozosala ke wenze ezala te ezala te bosala wenze mpo bato basan sortir quand même toza kosan sortir te puisque bana moya kotangisa bango eza te soki wenze ezalaki tokobima te toyakoexpose boye tokoseexpose boye te mais wenze ezala yango te yango bongo ye atindi bino na kati abi bokota kota na bakati ya baveni kati ya veni ese bazolanda te na kati ya veni kolanda kobengana tina kati ya veni bazolanda bazobengana bato bakomoka baesclave moko boye pourquoi toza beso quand même to vivre toza ba être humain bopesa biso kimia po toko kolesa bana baleke bino baneve na bino mama kamera na ngai ekotaka bato na biro ya bakonzi nazokotisa na biro ya président Félix Tshisekedi lobela président mokonzi ozali papa ya bana ebele lobi baleki oyo baza na nsima bakokoma lolenge bino mpe bokomi bosoutenir biso mpo marché ezala basala biso wenzi so basali wenzi tokoyeba kotimba prince po biso moko mpe tobangaka liwa tokondima tovanda na kati mpo tozwa moya kotangisa bana babengani bango na nzela kasi place bazokimela balobi burumesi ozolanda bango tiao opanzaka bango biloko bana bakolia te na bandako nde yango tala oboyi bango bateka na nzela me bakoti na kati me soki omoni bango ata na kati ifo lisusu obengana bango mama babi burumesi azolanda bino ntina kati azobengana bino azopanza biloko na bino yo olobi nini mpo nango balimbisa bino boteka me bosengi nini basalela bino nini basalela bino wenze bongo wenze oyo namoni ya mabaya kuna pembe na basango eza wenze te wana babongisela biso wenze ndenge eza wana toteka tozwaka ata mwa difa kolesanga bana taka misala eza te. Merci mama. Ngambo oyo mama alobi ayebisanga makambo solosolo mama yo lobi nini papa mutuna no eza ndenge nini mpona répondre yo malamu motuna na nge eza boye balingi su boteka na nzela te balobi bokota na kati eza mabe to malamu papa mpona nzela eza nango malamu me biso awa toa na kati toa na nzela te oh bino awa boa na kati deja toa na kati toa na nzela te mpo nzela yana makadame biso toa na deuxième direction toza na droit koteka mpo wenzo mpe bandi mwa kala komba wenzo nini komba wenzo eza parking ya perindinga papa parking ya perindinga voilà komba wenzo yango wana papa biso nde toza boye tobangaka prince yango moi tokota na bino na kati me bazoya kobenga na biso ti na kati papa bazolanda bino ti awa ti awa bazobuka biso bamesa kobenga na biso papa tokobokola bana sikoyo ntango azobenga na bino awa azoloba nini balebi topanza wenze doyebi te eza nini sikoyo totuni mutuna soki tolongwe awa tokokeyela direction kuna bie bakotinda biso wapi wenze eza wapi mpo biso ketekela mpo awa bumbu bateka wenze nyonso tokende kotekela wapi bon bino bosengi nini biso tolobi boye soki basaleli biso wenze tokende vanda na wenze soki basaleli biso wenze te tokovanda awa tobena yunga na kaka biloko na biso na motu papa po tokei wapi koyunga na biloko nga na kondima te namona mama na nga balandaka ye bambango totambolaka boye na biloko na motu na bakatini boye nde botambolaka totambolaka boye papa na biloko na biso bokokima bango tozokima basoda tokoteka ndenge nini papa tokobokola bana ndenge nini bamibali basalaka susu te tokosala ndenge nini mama kitisa nanu kamera na ngai ekotisaka bato na biro ya bakonzi nazokotyo na biro ya gouverneur
oyenda aza mokonzi ba bourgmestre problème ya te papa na kokota mpo na prince bourgmestre aselemba wayaki bato ya bumbu bazoyembela ye natuni bango aza ya bino te boyembelele nini balobi te tosala échange bozwa na bino ya selemba oyo ya bino botindike kuna me ngai nalingi olobela gouverneur likambo tala caméra loba papa gouverneur papa gouverneur biso ba mama ya wenza selembao te ba wenza bumbu wenza ya bumbu voilà tolobi boye papa toza na esika kotekela te biso awa na bumbu wenze nyonso bateka tokoma koteka kaka na batinel sikoyo so tolongo na batinel tokokende wapi lokola yo oza mokonzi na biso salela biso likambo oyo salela biso eloko moko boye oyo biso mama tokosepela nango. Papa bourgmestre bonjour. Bonjour papa. Papa bourgmestre tomoni mosala ya kini bopeto na bumbu bumbu efongoli nzela bumbu ekomi kitoko biso tolobi tokritikaka bino mpona basuspension tolobaki kasi oyo tomoni lelo na bumbu ozalaki te topesi yo félicitation mais yo moko te yo ozalaki te biso toyaki ntongo topesaki yo félicitation sikoyo yo moko olobi nini mpona mosala oyo esalami deja omoni eloko eza balabala ezali marché te tokoki kopermettre te place oyo marché ezali te bato baya moto te ezali oyo babengaka désordre bopeto eza ordre donc bisika ya marché ezala ya marché bisika ya balabala etikala ya balabala yango nde tozongelisi bato na bomoto parce tala bisika baza koteka na fulu na biloko kolia biloko nyonso wana c'était hygiéniquement non acceptable yango nde tozongisi bopeto mpo mutu na mutu avivre na bacondition oyo esengeli ba coronavirus ba ebola ba typhoïde ezoutaka na busa yango nde tozokuna moke pour que ordre ezonga to tosilisi 24 semaine prochaine to attaquer lan to attaquer shaba tokota na katikati mais nakumisi nzambe parce que population ya bumbu intérioriser volonté ya mokonzi ya ville oyo ezali volonté ya kinwa nyonso congolais mobimbu nyonso azolinga changement il faut biso bakonzi tolakisa kasi olongoli bango na nzela otindi bango wapi bato nyonso banoteka na nzela tosengi ere ya marché eza monene bakota na kati ya marché bakota na kati bakozwa mwa place oyo bazwi te mwa espace mosusu ezalaka na ngambo ya selembao bakota me mokonzi ya ville ya Kinshasa na bapriorité oyo apesaki mpo na budget oyo bautaki kovote année passé na badéputé provinciaux asitaki bumbu mpo na marché municipal yo batio na programme basalela bino wenze bakosala wenze monene na bumbu population yoka population mpo na yo bazosalela bino wenze ndenge bosengi ndenge bozolela c'est déjà prévu marché oyo akotanga budget ya ville akomona ke wenza bumbu eza retenu na construction ya marché oyo kodesservir bumbu na selembao na baoyo nyonso baza ndinga bandalungwa parce que bato ya bandala bayaka kosomba biloko awa bato ya ngiringiri bayaka kosomba biloko awa donc marché oyo ekosunga espace ya kuna mobima na kalamu bayaka awa totamboli na cordon na yo ya kini bopeto population bane kofunda yo bourgmestre alandi biso tina kati apandi babiloko na biso malgré ye alakisi biso réalité ke bato bakoseli yo makambo est ce que yo yokaki likambo eke yo bourgmestre yoki opandi biloko na bango na salle de fête moko oyo eza na kati ya na libanda na kopanda na salle de fête na longoli oyo awa na longoli nde babafle mpo eza kotya makolo sonore nuisance sonore yango wana eza mpe bopeto na longoli yango wana longonia kasi population fa comprendre ke ozosala nde mosala mpona bakocomprendre lere omoni lere bazoleka boye bakomi kocomprendre lere tobenganaki bango bacomprenaki te ozo comprendre na bamoto ekomi kolekawo na bamoto ekomi kolekawo bongo tomoni yo na bamabanga awa tomoni yo na mabanga awa oyo eza nini tozali na bato ya motema malamu na bumbu bato ya mbongo mpe bazalaka na bumbu soki boyebaka te bato ya mbongo mpe bato ya bumbu na bumbu mpe bato ya mbongo mpe bazalaka na bumbu bato ya motema malamu ya bumbu bazalaka na bumbu notable ya bumbu nde bayokeli biso mawa bamoni ndenge population ezosouffrir balobi te tokobwaka mabanga awa 60 tonnes
eza commune te parce commune azana makokite eza mutu a bonne foi oyo andimi bumbu ezala c'est-à-dire 3 mituka ya ba 20 tonnes 60 tonnes ebobwakama lelo na butu ya lelo à partir ya 20h 22h tokotia yango ekomi plat toyokani po bato bakoka kolela olobi nini mpo na population ya bumbu pe ya bango atanda bopeto ezali mpo na bolamu ya ngai mpo na bolamu ya yo ezali te mpo ngai nabatela mosala parce que finalité na ngai eza un jour na kolongwa ezali mandat ya leta ezali mpo bumbu mutu na mutu avivre na limiemia nzoto ezala kolongono ezali mpo na ngai moko te ezali mpo na habitat nyonso ya bumbu soki olamuki na tongo okei kosomba kisi te osombi biloko ya kolia na bakondition oyo esengeli esomama toyokani donc boloba te atelemi azosala mpo gouverneur asuspendre non ngai nakokende na ngai lelo lobi ata gouverneur asuspendre ngai te soki mokonzi ya mboka alobi manda lelo esili autrement ayebisi ngai nakende mais parce que bumbu esengeli etikala propre bumbu etikala propre ndenge nzela ofungoli kasi bulumesi likambo moko moke ezali bato bakombi bofeto basali bien mais batiki mwa salite ozolongola olaki bango ntina pokwa oyo ekolongola ekokende nango vraiment félicitation 17h ti 20h namonaka mutuka kuna ti 22h tomonobi na longwaki awa 23h na longwaki awa 23h vraiment ya kokumisa fo kokumisa papa merci balobi umela mosala malamu ndenge tozoloba mosala ezosalema baburumestre mibale ya Selembao Bumbu ndenge tobandaki mission bango mibale bakiti na terrain tomonaki ya Selembao ya Bumbu mpe yeyo bafongoli nzela bopeto esalami Kinshasa bopeto na Bumbu na Selembao kitoko banotable ya Bumbu bavandi te bato mitema malamu bazalaka yo kaka mbongo noliaka na bamakangu tala ya baninga mbongo mpona population ndenge omoni balongoli bamama na nzela na Selembao olobi nini donc en tout cas ezali malamu eza mpe mpona kobatela mpe bango mpona kolinga mpe ke salite ezalaka mpe te bapemeli na bango batekaka wana ntango bazoteka bazotika mpe basalite wana donc ezali malamu mpe mais ya motuya ya monene ezali balukela bango place oyo ezali ke na kati na bamesa na bawenzi oyo bana koteka mpo batika libanda wana ezala mwa bien mpo bato bazala moya kosalaka mpe salongo mpo propriété ezala na ngambu ya Bumbu ezala mpe na ngambu ya Selembao nyonso wana eza malamu kaka mpona biso moko kaka eza malamu mpona biso moko po yango mpe tozomona ebele bamokolo mbele ezoya maladi donc ezouta parti ya salite oyo tozomona oyoyo bino bosengi na ngambu ya Selembao basalela bino kaka wenze ezala Bumbu mpe ezala po Selembao Bumbu ezaka eloko moko ka wenze nde ya 24 nde kaboli bino yango nde kaka kaboli biso ka prince ya 24 mais boza na bino bato oza bomoko kaka Bumbu Selembao bana gal kaka bana gal bagalo toujours yango ya mutu ya penda bamesa ezala basala luko espace basala wenzi ekosala mpe bamama wana mpe bien po parce que mpe bana bazobokola mwa kotekaka wana maires mpe eza place ya bapieto ya bakobakokaka place ya bapieto le piéton au moins dans mon arrêt prince ils ont un risque et tout car il aussi la frère à qui met la watt avant qu'on soit dans d'autres labino mais tout ce qui est là bas population pena hein nzela ezala pour la rotambolaka pe ya mutu ya pena mususu na osenga makasi de ya mutu ya makasi nazo senga tuka mutu nyonso esika za kotekela avant oya kaka ezala te pour la kini bopeto te yo moko il faut ye ba ketangu na yebo liboso na ngai faut za propre okomboli olongoli otumbi oluki place otumoli okumbi wana nde ekozala malamu otanga mobutu bafosa mutu salongo te mutu to ebaki salongo ezali de fois ça yebaki déjà il faut ça la salongo tozelaka samedi te tozelaka pe samedi te tokombaka chaque jour totala propriété chaque jour donc mutu ya suna kosenga mingi na honorable na ngai ntingi pululu donc merci ya mingi ndenge apesa so makasi wana pena ya kolamuka pour la propriété pe na part na ye moko pas contribuer ya ebele akati ya kini bopeto donc en tout cas félicitations ya mingi ya honorable ntingi pululu donc azala kaka awa nde tokomi na suka ya kedi la rue na biso ya lelo les murs ont les oreilles mais la rue a une bouche monoko ya balabala nde population lelo toaki kolakisa bino Bumbu na Selembao ndenge nini Kinshasa bopeto efongoli nzela bachauffeur lelo bakomi na esengo ata asali mwa accident akobeta beton bato baza suna nzela te nzela Bumbu Selembao efungwami Kinshasa bopeto kitoko kasi nde tosengi bango
bafulu etikali penepene balongola bafulu etikali penepene elongwa. Merci mingi na bandeko nyonso ya partout oyo bolandaki biso wana tomoni bamama ya Lyon, bamama ya Mitema, mama Chantal na Lyon, mama Bernice Nzambe ya makama minene na Lyon. Nazaki libanga na yo, nazaki coup de fil na yo, merci beaucoup. Wana Achille Nzita na France, na Liège namoni Nadine Kwei, Sylvie Voyengo na Paris, Janvier Malala Joliet Kongolo, Achille Nzita Joseline Mapuata, Toyoki Esengo, koyeba itebele boze bele ya kotala biso. Bandeko ya Washington, Patrick Chava, ndeko ya Chicago na États-Unis, namoni Junior Ngelbosch, ya Bangelbosch, mwana Ozone, namoni yo esengo mingi na bandeko nyonso ya poto oyo bozolanda biso. Nde lisese ya lelo ezali te. Lelo tokokabwana wapi na lisese ya lelo? Balobi soso akotaka zamba makolo ngulu. Soso akotaka fulu makolo ngulu. Bongo yo moto okokoka. Mekano kosala musala ya soso soki okokoka. Lelo tosuki awa. Honorable Ntingi Pululu, merci pour musala ya mabanga. Musala ya mabanga olakisaki nzela bamisusu baye kobwaka, bamisusu baye kobwaka, kasi yo oza kaka okozala. Félicitations, tozolobela président de la République landa musala ya honorable Ntingi Pululu 3C, commander, contrôler, corriger. Po bakomi kotuna biso est-ce que biki rouge na yo eza na encre na kati po bandola baki biki rouge nani aza suspendi, nani balongoli miyibi bazoyiba kaka ombongo asoti mouton, ombongo ya $15,000, ombongo 200,000, bambongo ezobunga kaka yango bato baoyiba bambongo ba angelu oyo to bato bakangamaka te bokokanga bango te. Président biki rouge tomona encre nango ndenga na kei motei akokutana bino mpona mbalo eza koya. Tous les téléspectateurs, bosabone ebele Achille Nzita TV bokozoyengo ya live. Papa Moniere alinga découvrir bino. Avant de bien sauter, il faut reculer. Tango koya. Même Hipiman, même yo nani, ya tata, ya mama, pe mona, pe limo santo, Achille Nzita TV. Achille Nzita TV, ebele, te, bon s'abonner, te. Achille Nzita TV, ebele, bon s'abonner, te, ya tata, ya mona, pe limo santo, Achille Nzita TV. Ouais, partout dans le monde, vous s'abonner à la chaîne Achille Nzita TV. Balubi image tokos, balubi makambutu matériel et vendre donc vous a posé. Donc alors betara c'était donc surtout un artiste dans na s'abonner déjà na Achille Nzita TV. Donc nga minga rolobeza te donc. Hello kwesala kanga makanisi pona mesana na Achille Nzita. Séparation yanga na yonga danonga na kokate. Donc il y a vraiment donc il y a Achille Nzita TV, Achille Nzita TV olegi bango. Naza kuluka na kubimila wapi na kumonyanila wapi lelunga di bondasi na monani na Achille Nzita TV. Vous s'abonnez bino nyonso oya za na posa kumona mama di bondasi akumona ye na Achille Nzita TV bana ya mukiri mbimba buluka na bino isika msusu te kaka Achille Nzita TV imanzi kitoko lukula banzedu na lola sokuna numona lola te ukumona lola pa Achille Nzita TV. Bana putu bana mukiri mbimba monde entier na lubibon siane zakara moko Achille Nzita TV. Achille Nzita TV wana ndazo lubabongo papa Superman tande nazali kolo nazo ukita pona yibike Achille Nzita TV zo kumata alors bande kunyoso bazo kulanda ngai esika nyoso landaka papa Superman oyo yibe papa Superman bu s'abonner na Achille Nzita TV tande nazo ya
Asile Nzita TV. Maman, s'abonner. Papa, s'abonner. Moi, s'abonner. C'est un oeil qui va s'énerver sur la mouille de la pote. Et ça, bon, Asile